Mbote bandeko na nga to bandi émission oyo na kopesa nzambe na Israël merci mpona bolingo na ye po te soko oyo apesi biso souffle de vie te to kopema pe te eza kaka na ngolu na ye. Nzambe na Israël topesi yo merci mpona bolingo na yo soko tozopema ezali ngolu na yo, soko tozoloba ezali ngolu na yo. Yesu Masiya, yo moko obomba biso na makila na yo pe mabota na biso, pe yo moko Yesu Masiya osunga biso na koloba likambo oyo. Yo nde ozali mokonzi, oza monene, oza bolingo, pe oza likolo na nyonso. Zwa na yo lokumu Nzambe na Israël na kombo na Yesu Kristo. Amen. Bandeko na ngai nangi kolobela likambo ezoleka na mboka na Congo, RDC, République démocratique du Congo. Tobi RDC loko makasi botama Congolo yoka bilengi toyoki oyoka masolo oyoka boye toyoka Congo mboka kitoko. Nzamba pesi biso richesse ya mingi vraiment. Mais makambo ezoleka tomoni biso nyonso banini esalami ba audition publique esalami, ba condamnation epesami mpona bato bazoko enlever, bazoko longola borgane, bazoke kotekisa. Tomoni pe banani ba comédien basali ba sketch ndenge wana moto azobanga kokota na voiture oyo kuna nini kokota na voiture comme kobanga po oyebi te baza banani na banani na ba chauffeur na bato baza na kati bayokani mpona okende koenleve bato kosala bato mabe koboma na yoki meme baza na batangi bakomba bopito oyo baza na collaboration na bango et parmi bango pe batangi bakomba autorité mosusu na mboka na landi penza ba video wana te mais na yoki na tangi ba titre na moni yango. Mais nga na kotiela bino vers la fin kaka procès ya bato yango na yoki lisusu bamisusu bakangi bango na bana bazo koenleve bana bazoboma bana wana batekisa borgane. Bafilme wana namonaka yango esalamaka na Inde bato moko bazoleka boye bana moko bazali kosakana na velo bakangi kaka moko wana bakangaka après pe nayebi te na azali kofilme bango besika bamemaka ye epi mwana wana bakamataka bake kobwaka parce que balongolaki déjà borgane nyonso ya nzoto. Makambo wana ezosalama na Kinshasa lelo oyo na Kinshasa eza somo nazoka pasi na motema pasi penza pe nazoka pasi pe mawa makasi mpona mboka oyo mawa makasi paske mbeba kobeba ewuti nango likolo ebanda pe lelo te ya solo même président moko te aya na République démocratique du Congo oyo akonsakra mboka na maboko ya Nzambe. Mbalo oyo président actuel a consacré mboka na maboko ya Nzambe me makambo ye mabe koleka liboso. Ese liboso tozali koyoka makambo balongola bato borogane bakena koteka tozaka koyoka ngo mais siko ezoyokana eza susu likambo ya kobomba te surtout moko ya bato bazoko kosambisa wana moko alobi monsieur le juge ye penza azo présenter moningane ye soki penza ta obombaki telefone wapi ye soki alingi azwa ngo akozwa ngo monsieur le juge même yo epa na monsieur le juge quelque part même kobanga justice yango eza te boyebi likambo eza likambo elobamaka na yoka bandeko basala bémission ebele koloba ngo parce que eza biblique eza likambo ya solo. Na psaume 14 verset 34 et le bin abisso la justice élève une nation mais le péché est la honte de peuple. La justice élève une nation mais le péché est la honte de peuple. Alors na uti komona likamoko awa na zongisima oyo na ko talango après na uti komona likamoko awa la justice élève une nation bolimbisi bandeko nazozongela ngo lisusu la justice na ko retrouver en noki la justice élève une nation. Voilà. Et ça Proverbe 14 verset 34 ya on a otanga mais eza likamoko balobi awa pourquoi dit-on que la justice élève une nation? Yoka réponse. La justice elle incarne l'idéal des valeurs sociales éthique et morale, entre parenthèses, d'une nation. Donc c'est la justice qui incarne les valeurs sociales
Donc éthique et morale d'une nation. Ainsi batangi komba philosophe américain John Rawls la justice est la première vertu des institutions sociales comme la vérité est celle du système de pensée. Bandeko na ngai mboka oyo justice eza te ezosalama te mboka wana ezali ya kokufa eza ya kokufa e na Congo justice ezosalama te bandeko na nga tolandaki likambo ya procès ya 100 jours n'est-ce pas tolandaki yango biso nyonso awa ezalaki coup d'éclat tolekisi bata nyonso toyeba procès ekosuka wapi procès leki eza na mutu mobimba atika veuve eza na mutu mobimba juge yani kombo neso na bosante bolimbisa ngai nazwaki ya kozongela yango te juge wana akufaka bo biso nyonso tomona bageste esalama mpona maske tomona ndenge basenga bapesa ye maske oyo bapesaki abandi mpe kokosola le même jour akufaki tomonaki teke na maske wana eloko ezalaki nani alobelaki yango te tomonaki sikoyo esuka wapi likambo 100 jours suite ya likambo wana ezali nini suite nango eza nini babengisaki bato bajournaliste batondi wana bazwi journée mobimba basambi oyo alobi suite nango eza wapi suite nango eza nini justice asala nini na likambo wana asala nini justice azonga koloba na biso ke voilà mutu boaza lave esalama mpe ndenge esalamaka ntango basambaka tomona likambo justice asala apres te juge wana oyo akufi boye tozomona bageste ya maske likambo nini esalama meme bajuge bandeko oyo baza bakolege ya mosala ya juge wana autaki akufaka panda procès wana 100 jours esala nini ekenda kaka ndenge wana bandeko toutaki komona procès ya yango mpenza nde na ngai kinalobela procès ya mama Yvonne Ifete mama akufaka wana babomaki na chauffeur na ye procès wana pesa ezaki kala kwa procès 100 jours bato nyonso vraiment scotché na batelevizio na baradio kolanda procès wana suite à procès wana eza nini bato wana Diego chauffeur ya mama ya défunte Yvonne Ifete na collaborateur na ye oyo bazalaka na ye basuka wapi mama mobimba babloke ye basali oyo basalaka d'après description oyo ya bango moko babomi mutu de façon sauvage bana wana nayebi kutu te lelo soko na bango eza ndeni bisi chiquement bana wana baza ndeni bavandaki na ndako na bakuluna bana bavandaki bazopesa bakoki mpe koboma bana wana nyonso me nzambe asembolaki kaka loboko bana wana bakufa te me procès ya bato wana esuka wapi procès ya Diego ekende wapi défunte mama Yvonne Ifeke akendaka aboye te akenda boye bakatakata ye lokola soko nini me bato basalaki eloko abominable bongo bakenda wapi quelque temps après eza na chauffeur moko abomaki patron na ye patron akoti kozwa mbongo na banque nga na partage kango na chaîne na nga patron akoti kozwa mbongo na banque tanga azongi boya akoti na voiture kaka chauffeur oyo amemaka ye abomi ye azwi mbongo wana procès ya mutu wana bon c'est vrai que procès wana ezalaki médiatisé te nazolobela baprocès oyo eza médiatisé wana ezalaki médiatisé te mais tozalaki quand même informé mpe bachaîne mingi epartageaki yango procès yango ekenda wapi kutu ese salama tout simplement soki esalamaki suite nango eza nini procès ya 100 jours suite nango eza nini procès ya défunte Yvonne Ifeke suite nango eza nini procès ya 100 jours econcernaki mboka mobimba procès ya défunte Yvonne Ifete bolimbisa nga soki nazo koprononce yango mabe Yvonne Ifeke toyebi likambo wana nazoloba me na kokoma kombo yango bien mpo nasalaka yango na bavideo me nazoyeba sur te loba nazonga nsima na bavideo mpona koluka na procès wana ekende wapi esuka wapi baassassin wana baassassin oyo babomaki mwasi wana ndenge wana soro na bango eza wapi bazaka na prison to babima prison soko bazaka na prison
bakosambisa bango lisusu mokolo nini mpo toyoka bakondamnation na bango, toyokaki oyo boye bakondanaki ye na tel pardon, parce que entre temps na bandaki koluka mpona aloba nkombo na ye exactement, nazozonga na chaîne nanga en fait mpo namona banini. Oui, na vérifié entre temps ezali Yvonne défunte Yvonne Ifete, Ifete eza bongo, na Diego assassin Diego nayebi kutu nkombo na ye te, na collaborateur na ye kosi oyo esuka wapi. nayokaka bandeko basalaka bémission oyo aka la justice élève une nation, soko justice esalami te surtout ntango ezalaki procès ya 100 jours, toyokaki bandeko wana kosala bémission toujours, omoni justice ekomi bien, justice esali bo, et c'est justice ekoma bien na mboka wana, soko justice ekoma bien mais boni tokozwa suite yango quand ezali eloko, ça fait 1 an, donc eza eloko ya déjà ya 2022 hein, tokoti na 2023, ouais, il faut ça début 2022, soko vraiment na se tromper te, eza wa esuki wa bassassin wana sort na bango nini, soki eloko bo médiatiser yango, donc décision pe ezala médiatiser, et puis application ya ba décision wana ezala pe médiatiser, pour moko na moko amonaki ya solo décision oyo ezwamaki, décision oyo pe esalami, décision oyo justice azwaki appliquer yango ndenge emonanaki ya bakuluna, epuis na ndenge bamemaki bango na kani ya makasese, mais après ese eza solution, lelo bakuluna bakomi 10 fois plus, na bango bazali bakuluna te bakomi bakuluna, ese baza na posa pe bamema bango na kani ya makasese kosala bilanga, to baza na posa nini, basala attention na bango to ndenge nini, bref, wana point d'interrogation toyebi te justice. Lelo bato oyo bazokende koenleve bato, bautilize na basi na chauffeur na bango oyo bazalaki na ye koenleve bato, tomoni procès na bango eza médiatisé, eza médiatisé, tolandaki bachaîne ebele partage yango ebele, tomona pe bilongi ya bato yango, oui tomoni siko toyoki bakateli bango okuna soko 5 ans, okuna soko boye, okuna soko boye, nalandi bakosango malamu te, mais nakotala bémission oyo balobeli likambo ya procès yango, oyo balobeli au fait nini basentence ekwei mpona bato wana. Alors après ekozala nini après, tokoyoka te que les mêmes personnes bake susu koboma quelque part après, makambo wana esalamaka nango partout hein, tomonaka yango nga aza na France, mais toyokaka tolandaka bémission okomona mutu moko asali likambo songolo ya mabe, mais après okoyoka kaka ke mutu yango azali déjà connu de service de police, o asalaka likambo boye, ça fait tant d'années balibéraka ye, epuis akesusu kosala boye, akesusu kosala neti oyo auti kotindika mwasi moko na nini na place ya nini train ezoleka, asala déjà makambo mabe, mais mwasi wana akufini kaka bolole boye, aza kokende mosala batindika ye kaka boye mpe na ndenge nini akufa, zomona train ezoleka ye atindiki ye, mais azalaki déjà connu de service de police, ezalaki biloko ya koevite, bon wana esalamaka ta awa boye, mais au moins procureur de la république alobaka na situation nyonso eleki, procureur de la république alobaka, bakosala bémission banalise, et puis après soko décision ekwei ekozala pe médiatiser, bokoyoka mpe na télévision partout, ekoyokana ke décision songolo pakala epesamaki, soko déjà comme médiatiser ti bokoyoka décision ya suka, mais siko mpona mboka na biso décision ya suka eza wapi. Crainte moko naza nango na motema nanga, nayebi te pourquoi, mais likambo ya Sayule eyelinga mingi na motema, likambo ya Sayule eyelinga. Sayule akomaki roi par ye moko te, hein? Nzambe atindaka Samuel, vous vous souvenez, akende kowendre ye roi, mais sauf que Sayule atambolaki lokola Nzambe alingaki te, azalaki plus kosala makambo ezalaki na kati ya désobéissance, pe asalaki yango ya koofrir sacrifice, akomi nyonso kaka le peuple
attention nzamba yebiseta le peuple. Mais pourtant problème ezaki le peuple te problème ezaki ya ye na nzambe. Ezaki ya ye na nzambe. Kobanga na ngai ezali que président actuel onga na soutena penza na soutena makasi kobanga na ngai ezali que aza na sort à Saül na kati ya Bible oyo nzamba kolobela lelo l'obéissance vaut mieux que les sacrifices. Tant ba musicien bakina koyemba chaque fin de l'année wana ezala kwa ba sacrifice bazokende bayembi po bapesi bango mbongo oyo aza wana en tête azwi mbongo akaboli bango so mpe bacombien nayebi te bambongo nyonso wana ekoki mpe kosunga population ata mokie wana ekomba sacrifice. Me nzambe alingi obéissance po lelo oyo makambo ezoleka na mboka ndenge tozolanda na biso na baradio eto soki mpenza eza ndenge wana mais ça grave eza na makambo oyo même avant esalamaka te batuerie par-ci par-là oui batuerie ezalaka bato bakomi ti kokende kokanisa mobutu oyo basanzaki c'est-à-dire qu'il y a un problème napesaka message moko de la part du Seigneur baoyo bayebi chaîne nanga bokoki koluka yango na chaîne nanga mais eza message ezo ewumeli kaka badébut ya baélection oyo elekaka wana ezalaka na 2018 oyo Saint-Esprit azali kotalisa nga alobi ke président de la République Bible eke mosika nzambe alingi ozongisa Bible pembeni Bible eke mosika ozongisa Bible liboso na ye mpe osala oyo ye alingi yo osala napesaka message wana mais lelo oyo boye ntango navandi likanisi wana eyelinga lisusu Saint-Esprit koloba na nga omoni moment oyo yango napesaki yo message wana papa président Bible eke mosika sacrifice ekomi mingi olie ya obéissance nzambe asanzaki Saül nzambe asanzaki Saül aponaki David moko aza pona mboka wana nzambe asapona ye deja asapona ye mpe aza deja na onction royale David wana onction présidentielle naloba royalité onction présidentielle nzambe azo préparer ye déjà na fonction ya président peut-être akozala le président le plus jeune peut-être même pas Kabila azalaki le président le plus jeune akotika le président le plus jeune peut-être mais nzambe apréparera David moko boye parce que nzambe apermetaki ozala bisika ozali mais lelo oyo oza sur l'approbation ya nzambe te parce que tout simplement l'obéissance vaut mieux que les sacrifices. L'obéissance vaut mieux que les sacrifices. Peut-être il faut que yoka batu lokola biso oyo tozoloba yango sans parti pris oyo tozoloba yango mpona intérêt moko te nzambe aponaki yo mpenza nzambe alingaki na baélection wana ezala nde yo nasalaka mpe mission avant même baélection ebima baresultat ebima nalobaki bokokamwa nzambe akokamwisa biso ndenge asalaki na États-Unis nde nalobaka bongo nzambe akokamwisa biso moto oyo bato bazomonaki nonono akobima te ye nde moto akobima esalamaki mpe bongo papa président osali eloko moko esalama jamais na Congo peut-être même en Afrique kokonsacre mboka epa na nzambe na Israël ezalaki très fort ezalaki alliance osalaki na nzambe ma alliance wana eza respecté te lelo ekomi sacrifice olie ezala obéissance l'obéissance vaut mieux que les sacrifices yango Bible ezoloba nga nalobi yango kaka papa keba sort ya Saül ezala sort na yo te eza na moment moko oyo nzambe akoki koendurcir mitema meme baserviteur ya nzambe sauf baoyo bazoyepa na yo mpona libumu na bango bazoyepa na yo mpona mbongo kaka mais oyo eza bavrai na moment moko nzambe akoki koendurcir mitema na bango babondela même plus mpona yo naza motu na soutena yo vraiment bato nyonso baza na nga awa bayebi ngai c'est le président mon président mais naza fanatique te mais nasepela makasi kokonsacre mboka na maboko na nzambe
Mais il a fallu que les choses continuent à marcher sur cette voie-là. Que Jésus-Christ soit à la tête de tout, que Jésus-Christ soit devant tout. Kobengisa ba musicien koyemba chaque fin de l'année, elingi koloba te que Jésus-Christ a eu première place. Non, elingi koloba bongo te. Kokende église kofuka mabondeli pona yo fuka mais elingi koloba te que Jésus-Christ a eu première place. Non, eza bongo te. Jésus-Christ kozwa première place. Ezali vraiment koloba likambo oyo lingi kosala pona mboka kotuna Jésus-Christ de Nazareth. Seigneur, qu'est-ce que je dois faire sur cette situation? Nous avons repensé à Maëlle. Papa, na lobango déjà l'émission. Biso ba misusu lo ko ba chaîne yeba na ngotena na rota. Justice ezo beba. Justice est bébé parce que ma bé est outi na kati, ma bé est outi na batali kolona lobite est président de la République. Il n'y est pour rien. Ko peut ko sala nyon sauter moko. Non, c'est pas possible. Mais bateau ya tche pembeni wana. Bazo kene na ndenge singilité. Nini David asala kitango azaki na bateau yo bazo ko tambola na kobanga nzambe te. Soko yo moko zo kena kobanga nzambe, mais bateau tche pembeni na yo. Et c'est Saint-Esprit nous talba qui nous tchabatuana. To eza po baza ba camarade. To eza po boza ekolo moko, boza tribu moko, bozuti binenyo sur une province moko. Et ça selon province, selon camaraderie, to ezali selon le Saint-Esprit. Bande konangai ya solo tolobaka la justice élève une nation, tolobaka te Bible ezoloba yango. Boyebi na uti kotanga likamoko bokolimbisa ngai nini atia il natanga je pense voilà voilà ça fera beaucoup voilà na uti kotanga likamoko awa mutu moko alobelaki ngai yango nalobaki mais na cheki nalobaki non c'est pas possible. RDC, les pays les plus corrompus du monde. RDC, les pays les plus corrompus du monde. Corrompus. Voilà. Alors, la République démocratique du Congo, RDC, figure parmi les pays au monde très corrompus selon les classements de l'organisation Transparency International. Cette nation est classée parmi les 20 derniers pays les plus corrompus au monde avec un score de 20%. Les plus corrompus du monde. Pays oyo ezalaki corrompu déjà, sikoyo komi susu plus corrompu. Au lieu pays où ils ont consacré par Nzambe, ils ont la moins corrompu, mais comme ils sont plus corrompus. Ils ont fait ça passe non? Ils ont fait ça mawa non? Kota la penza mboka, la République démocratique du Congo figure parmi les pays au monde très corrompus, selon les classements de l'organisation Transparency International. Très corrompu. Donc, balobi sur 180 pays côtés, la nation congolaise, donc la RDC, occupe les 169e, soit 19 sur 100 contre 18 sur 100 l'année précédente. Donc, corruption est au de temps en temps, et au de plus en plus, de plus en plus. La Ligue congolaise de lutte contre la corruption, LICOCO, qui alerte sur cette situation, constate que la corruption continue à ronger tous les secteurs de la vie nationale en RDC. Ernest Mpararo, secrétaire exécutif de la LICOCO à Kinshasa, ajoute que la corruption est devenue non seulement un système, mais aussi institutionnel, structurel et organisationnel. Il renseigne que la corruption met en danger la démocratie, la sécurité et le développement de la RDC. Konangaite, bobetika Google, bokomonango na beti Google. Mboka ike wapi. La justice élève une nation. Quand justice est au tambola pe malamute, makambe bele pe au tambola malamute, corruption ezali pas impunité ezali.
corruption ezoyaka de plus en plus impunité ezali impunité makasi na mboka wana impunité makasi tozokende wapi tokosuka wapi impunité makasi impunité ezali yango wana justice ifo esala mosala nango soko justice esali mosala nango bao bazoyiba baza vraiment puni écoutez corruption ekoko diminue mais ezoya de plus en plus oyo bato baza na Kinshasa moto balobi yango ligue contre la corruption bango bato baconstate que corruption ezoya de plus en plus makasi tokosuka wapi tokoloba nini biso tozokontinue kobondela mpona mboka tozokontinue mpo mboka yango mpe euti mosika souffrance eza makasi sikoyo yesu makasi koleka c'est vrai que situation eza difficile partout eza difficile économiquement eza difficile partout mais justice quand même emonana non emonana mpo bamakambo mosusu esalama te justice quand même emonana justice ezomonana te bandeko na ngai vraiment nake déjà ba 25 minutes nakotiela bino extrait ya banini ya comment dire extrait ya baloba nini extrait ya audition ya bato bazokoenleve eza somo bamosusu kutu bainfluenceuse TikTok tala basomba bavi basomba tala bato nde balanda bango mais nzoka nde na cesse baza bato baza kofinanse visibilité na bango par bambongo oyo ya masumu bambongo ya salite bambongo etonda makila ya bato bino bato bozosomba barein wana parce bolingi bovivre bongo bano bazoke koboma baza na posa ya kovivre te bino bozosomba barein wana botindi bango babomaka bato bazwaka barein batekelaka bino na baiterisa ya bajeune fille donc bino boza na posa kovivre boza na posa bamaternité bajeune fille wana bana wana baza na besoin ya vie te quel égoïsme quel satanisme motema ya kindoki ya ndenge nini boye motema ya kindoki bozozwa mpe esprit mobimba bolatisi bino nyonso wana bozosala makambo wana boza habite na esprit ya boza habite na bademon parce que mawe eza bino na mitema te mawe eza bino na mitema te j'imagine bana wana bagangaka ndenge nini bopesaka bango soko mpe nini wana vite bosali soko ndeni bosalaka mawa mingi nzambe nalola bomba oyo yanga libota nzambe nalola bomba libota ya baoyo nyonso babondelaki ya bomba mpe mabota nyonso ya Congo. La justice élève une nation, que la justice élève la RDC, que la justice élève la RDC. Botikaka befe ya banini befe éclat eko ya boye allez procès ya boye après lokola eloko apema babimisi mopepe ekei kaka bon procès ya boye bokosala befe ya pompe befe nayebi te soki babenga yango kutu nini befe lokola banini bapetard wana ye pam après ekei soko bosali befe ya bongo mais bopesa pe population suite ya bamakambo bozosala population mona oyo aza innocent bo innocente ye oyo aza coupable bo culpabilise ye et puis azwa pe oyo ayeba punition selon la loi mais oyo aza innocent bo innocente ye pe selon la loi botangela biso baarticle bino boza bato baarticle te botangela biso baarticle baloi baarticle. Voilà, botangela biso yango bo libérer mutu wana bo innocenter en fonction de ci en fonction de ça. Botangela biso yango. Eza kaka bo ete na ndenge na bino moko na kuku bo innocenter mutu entre temps bo salaki en bo sambisaki na miso batu nyonso. Mutu wana peut-être asambwaki, asambwe. Peut-être ayebe loko ta sambwe. Mais sikoyo bo bino ka na kokunde bo innocenter mutu wana. Bo sala ngo pe publiquement lokola soki pe asalaki loko te publiquement, bo lo bango pe publiquement ka salaki loko te. Oyo pasalaki likambo asalaki likambo neti bato babomaki madame wana definte Yvonne Ifeite basalaki likambo besikoyo baza wapi base volatiliser dans la nature baza wapi sikoyo bake koboma lisusu bato mosusu tala mwana boma mama na yakata mama ne biteni autaka prison
Mais akimaki quand même na prison, akimaki ndene. Akimi, le fait qu'akimaki na prison, ako boma mama na ye. Pour mama ne muto dénonçaka mabe ya zayi ko sala. Akata mama ne biteni mwana. Oya bimi na libuma mama wana. Akata mama ne biteni. La justice élève une nation. Que la justice élève la RDC. Que Dieu bénisse la RDC. Que Dieu bénisse les autorités de la RDC, le président de la République, sa famille. Que Dieu bénisse les autorités ecclésiastiques, les autorités politiques. Que Dieu vous bénisse. L'obéissance vaut mieux que les sacrifices. Amen, amen. Que Dieu vous bénisse. Naozotie la bino moi extrait, il y a procès wana. Moi, extrait caca, je pense que Bolanda Kiango. Donc voilà, que Dieu vous bénisse. Au revoir.